Baindo totelema esengo pesa ya kwemba so banda kuna bino epai wana bozwami poko elamu na baoba zubiso na butu baoba zubiso pe na mokolo to bi pe mokolo pe elamu epai wana bozwami ebele ba misusu liboso ba telefone na bango ba misusu liboso ba etando ike na bango na tina kolanda émission éveil ya conscience émission Baindo totelema ndenge kaka to prometa kibino ke sanza oyo ya septembre tito ke ndekokota sanza oyo to bengi ya octobre be événement ezalaki ya makasi to ndenge to exploiter plus mingi événement le 10 septembre oyo epai wana religion africaine ko bana na ba chef spirituel neso baza kuna na mokonzi na bango fumukusu kia munzala pana na ngola to pesi bango mbote epai wana bazwami bazalaki vraiment na bosangani ozaki ya kafu babengisaki bato bautaki bipai na bipai pe bolandaki yango penza na bokebi nyonso kasi mokolo mwa lelo vraiment eloko tovandeli pena awawa tolobaki te ekoyeka oleka boye te sanki tokwa kozanga kolobelela yango toza na phénomène badate na kati ya mboka na biso Congo to pe Afrique biso baafricain to pe Baindo toselebraka le 1er janvier toyebi te masolo wana kote bana ndenge nini te biso bana ko célébrer yango biso Baindo to célébraka fête moko ezalaka to benga yango na février le 14 benga yango fête ya Saint-Valentin biso baafricain ba noir to célébraka fête to benga yango le 8 mars fête ya ba maman toke na 4 avril to ye au poisson d'avril biso Baindo to célébraka ba fête wana to ye na le 30 avril to célébration qui fête des parents to ye le 1er mai fête du travail wana neso ba fête wana ezaki eutaka libanda biso nde toyambi yango to pusani moke to yeti na août le 1er août oh fête à ba mort et si wana ti donc ba fête ebele to célébrer to yi mutuna makolo na yango te to baki te lokola émission ekelamaka na objectif moko ya kolakisa moto moyindo nini oya yebaki te na sila kwa koyeba na mokolo mwa lelo to yambi so moko ya bapandisango oyo ebele pe bandeko batinela biso ba message na tina ya ba encouragement poto pesa bango na kolandela na mwa muke o azwa ko bakisela ka bango implice na makambo ba yebaki te nde to yambi so bango na mokolo mwa lelo nito ko soyela bango phénomène ba date na kombo ya ndeko ndombele botale ndeko ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngai tambi mbote pe na bandeko yonso bajoi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo mwa lelo ndeko ndombele ya mboto kota vraiment na kati ya sujet lisolo na biso eza pena bandeko pe mwa mingi balandaki biso ebe miso ba semaine passée batindaki bino bena longo ni vraiment kolandelela moko lobaki to tuna bino biso to baki to kotalisa te to kotuna na pe miso bo bango pe bakwa koyoka na religion africaine bozaka porte-parole ya Fumukusu to boza kaka moko ya babundi na kati ya religion wana matondo na ndeko tunaki motuna toze bana lokola bana yonso nesongi nzila azeko kamba lion abotaka be lion ko kia bota imboite donc tel père tel fils tel père tel fils wana ndeko malgré comme penda ekima kinga kolandela to solo no ejude na mois temps 5 plus du moins 5 jours déjà mais si vous ozolanda biso réponse ndeko pesa kasi ndeko ndombele loko to vandele awa phénomène badate na meki na kati introduction na tangi penza mo badati mingi o biso Baindo to célébraka mais soki na yena ngamo religion africaine pa ina bino okomona Fumukusu za contre badati wana nyonso nga na utotanga za contre ngo pe bo célébraka pe yango te na utotsa bandeko be mo ebele tozokota sanza ya octobre badati nini eza na kati ya sanza ya octobre o biso Baindo to yebite pamba te ebele ba makambo ya Baindo biso do yebi na biso ngote tina lelo tozokota sanza ya octobre badati nini o biso Baindo to yebite pe ba raison za ka nini Baindo toza na sentiment plus mingi ya ko célébrer ba date oyo ba mindele batalisa ka biso par rapport ya biso moko to adopter pe ke to valoriser pe ba date wana ba raison za ka nini moyindo za na sentiment ya ko ndima ba makambo ya yete mais o mundela talisa ndi za na facilité pe na soumission ya ko ndima yango maloba pa ina bino ndeko ndobe matondo ndeko na ngai tambi na motu na bino to introduction na bino bolobi Fumukusu akotelemela ba date te Fumukusu aye kozongisa ba valeur sur tout le plan non seulement ba date kaka ya boyindo ndezalaka non respecté bolimbisi Baindo totika yonso ya biso non seulement ba date ata lelo to kolobela ba date na manaka ye mais totika nyonso ya biso to embrassa oyo loposo pembe a important na bamanaka susu to elekaki to robaki mondele
a réussi ça pari na ye, c'est-à-dire a kelaka ba esclave mibale, esclave ya ndako na esclave ya champ, nègre de la maison na esclave ya champ. Oyo asalaka bango nègre ya ndako ye wana kalaka ye wana évoluer, ye wana mondela préparaka na sentiment ya ye à reproduire exactement oyo ya lingi. Nègre wana oyo ya ndako, nègre ya ndako ye wana pazalaki kokenda kokata nègre ya champ maboko. Tango kaka Laurent Dolic na Bernard de Gallo ba pesi ordre epai ya baindo bobuka nkoni. Baindo wana bazalaki banansi ba pax tete. Oyo bazalaki kolanda basango wana mibale ya katolike pene. Bango bakanisaki kozala pene ya bato wana bakokoma bango. Donc esika yonso touti mondele ya bundaki ata soko ya kokenda mais atika la demeurer pour l'éternité na kozala awepa ya baindo. Et pas à l'éternité zaki nini kokota na cerveau ya baindo. Lelo moindo akokia sala nyonso ya tina. Nyonso ya tina et kozala moins important na miso ya bandeko na ye. Tolobaka mokolo mosusu awa kaka ne songanzi la fumukusu kia muzala mpanda na ngola maye aye na yango lelo epai ya baindo. Soko azalaki mondele nde bafutaka ba avion nde balukaka ba fusée po bakenda kotala esika balingaki babombela ye. Mais loko aye epai ya baindo bayebi tata na ye tata tango zamana bayebi mama na ye ya nkusu bayebi libota na ye te azé moins important po ayebani po azé moto atanga na baninga ya ye azalaka na quartier abetaka ndembo na baninga ya ye te moins important. Malamu baloba na Jésus moko importé soit disant yeze mi molimo mosantu yenda fanda na droite ya tata telelo yango na bato bazé ko reproduire. Nesonganzila ye ikoluka bolamu ya bato aye ikolakisa bato nani fumu kimbangu oyo azalaki lisiko ndombele bande ko penza mo mingi bazaka na difficulté boloka nesonganzila ozaka malamu lokola plus mingi bayebele na komo mfumu kusu ntongo zolo banesonganzila ozongi mfumu kusu embuyaka mwa ba téléspectateur mo ebele balanda so ba tuna kabiso na nesonganzila mona isi afumu kusu bobenga ke peso nesonganzila malobe pa ina binoto matondo nesonganzila zebe mola kisinzila mokobi misala ya 1990 baka nesonganzila mola kisinzila mfumu kusu kia muzala mpanda na ngola baindo batikali na sentiment ya koboya maye ya bango nesonganzila yeki kolakisa bato nini fumu kimbangu ya 1921 fumu kimbangu nde lisiko ya baindo. Est-ce que baindo lelo bazé ko reconnaître fumu kimbangu te bazé ko reconnaître fumu kimbangu te mais bazé ko reconnaître bonzambe moko importé oyo yaki kata bato maboko e kata bato bakingo e tumba bato na moto e kata bato makolo yango wana bazé ko zalisa bouti koloba wa makambo ya badate inketa 25 décembre Noël Jésus a botami mwana ya Yesu a botami soko mwana nzamba botami ba meme na ndako ya ba meme soko nini okomona Afrique noire yonso paralysé sauf étant mosusu ba maghrébien lokwa bango pe basé esclave na religion mosusu bango pe wana batia kakate bango pe côté na bango ba respectaka pe kaka ba date ba arabe lisusu ba imposa donc moindo azende fulu ya ba loposo mosusu bino mo botangi awa ondire bosotaki kutu na pak bana netelo bakopema sosoki bena pak bana netelo bakopema ya biso toze na date te le 1er août bolobaki fête de mort po mondele nda imposaki po soki ezalaki biso toloba bozalaka na mokolo ya kokanisa bandeko na bino bawa bakolinga koyoka yango te po kote moko mondele ateyaki bango laisser les morts enterrer leurs morts mais tango yekoyebisa bango le 1er août bo reconnaîtaka ba mort moto akotuna motuna alite lokwa pe l'église ba prena bango kaka koloba mene babimi ndenge wana esili donc na bato balobaka laisser les morts enterrer leurs morts mais le 1er août wana bango pe bakendaka koluka ba mort wana mokolo wana ezala ze pasteur ezala ze diacre ezala ze soko archibishop mokolo wana mais bato bazali na baacteur principal oyo ezali na bacimetière mokolo wana circulation ya lakate pour tout le monde mokolo wango lokwa mondele moto atiaka date wana lisumu elongwe moto nyonso fo akenda cimetière kokata matiti nzoka na mosala oyo mfumu kusu baye kosala lelo kozongisa lisusu bavaleur ya boindo epai kani tokoyeba
ba valeur na biso ezalaki nani ba nani pe ezalaki nini yaki mpavita batumbi le 2 juillet 1706 na mwana na mokongo tokolika ezalaki batumbi na ordre ya 200 catholiques Laurent Dolic na Bernard de Gallo. Mais la classe batangisi ba bakotangisa yango te po tolobi ba formaka ba kalaka ba évoluer pour ba reproduire au mondela lingaki. Yango batangisi bato ba empire byzantin, yango batangisi bato ba Charles de Gaulle. Ezalaki na tina nini biso totanga biloko wana. Totangi ya Mvita Nkanga te. Totangi ba Nekodi Pwanga te. Même Mbuta Lumumba totanga yete. Po Mbuta Lumumba lelo ezalaka regrettable yango zeko mona. Lelo élite intellectuelle faut pas boma sentiment wana ya loposo pembe bazé ko zala nango kati na bango. Po ensemble biso na bango toyeba ko fanda totala nini ezeko sala ke moindo ata tangi azala azala te oyo sengi azala na mokili azeko tanga po azala réparateur azeko tanga azé subordonné ya loposo pembe yaki mpavita batumbiye le 2 juillet elenge mwasi ya mibutuku mibale na mibale 22 ans na mwana na ye na mokongo le 2 juillet wana biso tembe na foire fikine baremettre bana ba bulletin na l'école donc bozwa pena bulletin ya bozoba na bino oyo to sepelaka wana eza mbeba mbeba ya makati eze mokolo ya méditation mokolo yo babomaki lisusu balukaki baetendre lisusu moto yo epelaki po ya lisiko ya loposo moyini baartiste kutu bayembeli yango le 2 juillet biso tembe na fois banzema mpe cartonné nzoka ezaka na bamasolo moko ebatamaki mokolo wana ndeko ndombeli omoni quand la raison est perdue tout est perdu lokwa tobungisa mayele na biso tozene eloko te yango soko ba yena bisuka ya dendo to yambi to weli yango soko ba yena ba mikadi ya tombola bato ba weli yango soko ba yena na ba makoso bato ba weli moto azena ntango tatuna po nini basusu baleyaki nzoto ya dendo biso lia bisuka po nini batindela biso na badra oyo mosusu eze soko na masuba soko eze na ba dessin carte géographique mais moto azeko ndima yemo ka ke kolukela ngo détergent po sokola bofanda kana ndeko na yo soko kokabela yo sous-vêtement ya lata okomona yango humiliation okoki kutu to mosuko simba ye na nzoto mokei ko olobi eze mabolo tomboli yango ngangi mais na tombola na bilenge basi ya kitoko oyo ba étudiante eze na bato mosusu ba bureaucrate asalaka na bureau mais azena moto moko afungulaka batombola atrielaka ye mikadi ayelaka ye moyindo azete moto na kati ya bato maze salelo na kati ya bato banani nde bato baloposo pembe yango raison pour laquelle oyo loposo pembe alobi yango tozalisaka Noël Pâques te tokomi na sanza ya octobre d'ici là tozena ba fête to ba date historique ya minene misato na sanza ya octobre fumu kimbangu bakondanaka ye le 3 octobre yango tango mosusu tokosengaka mpe na bandeko ya église okimbangiste bayoka mawa ya baindo bakoyoka ndenge nini ndeko bino bazo reproche bino mingi fumukusu famille biologique ya Fumukimbangu surtout ndese baba biloko wana boyena date moko ya le 9 mars awa ekrea polémique ya kosakana te bandeko église Kimangiste tina lelo bazo reconnaître date wana te date sa naissance ya Fumukimbangu Fumukusu ayena date moko ya 1889 awa ekrea susu donc na ba pasteur mingi église Kimangiste na solo na babo soki te biso debi ke papa Fumukimbangu e bani nanu ke babo babenga ke papa Fumukimbangu Fumukusu ayena kombo o Fumukimbangu église Kimangiste ayena date o balobi les abotama soki le 12 septembre 1887 Fumukusu ayena date ya le 9 mars 1889 to ozomona te ndeko ndombele bao kutu ya ye descendant biologique na ye bazali lelo to otali papa Kiangani otali Fumukimbangu ya photo o Fumukusu azaka soka vandi bate photo Fumukimbangu na sima na ye obike papa Kiangani pende longo pe na yango oyo mais to ozomona ke bino kutu bozala te na lignée na ye mais bokoya awawa badate ozopesa ya octobre wana ebite soki église Kimbangiste
bayebi ba makambo wana bayebi te so église Kimbangista bayebi ba makambo wana bon pas chez Alinini pour le 12 septembre en gros l'église Kimbangista fêtaka ata le 9 mars en gros biso to fêtaka date moko te c'est reconnu c'est ça le mal soko yalaki ba reconnaîtraka le 12 septembre l'église Kimbangista nde le 9 ba rejeter et ko kaita musuko sala biso to sénateur mais awa to telemeli na ba date ngo oyo bango église Kimbangista c'est koloba bango bazé na raison mais même ba date ngo ya bango pese kaka reconnu te na mboka c'est ça le problème tout comme na esika to longola na ino ba divergence mais totala nini c'est ko sangisa biso to zena ntoro na biso na église Kimbangista kombo ya mfumu Kimbangu ezo esika nango na mabele ya Afrika mais faut bon ndima pe makambo na bango pour na intérêt wana zila tolongola na ino ba sentiment uti ko lobeloko moko na lingaka penza ko simba ba deba wana te e ko bimisa biso na masolo na biso Fumu Kimbangu famille biologique po Fumu Kimbangu azala lisiko ya baindo nanya ponaka na libota na ye tokolikia papa Diangenda, papa Dialungana, papa Kisolokele, bana ya Fumu Kimbangu basatu basé représentation ya pouvoir misato ya Fumu Kimbangu. Pouvoir politique, pouvoir religieux, pouvoir scientifique. Bana ya Fumu Kimbangu. Raison pour laquelle mondela yebaki bilembo ya bana wana yango tango akangi Fumu Kimbangu atinde na Katanga adui bana wana memi bango na colonie scolaire na Boma. Po yebaki na lobaki ne bandelia wa mwana ya Lyon aze Lyon. Ba yebaki. Le 3 octobre oyo tokobengisa bandeko balandi baya nano na Mongo Congo na siège social et religion africaine baya komona lisusu milulu oyo tokanisaka bongo condamnation ya Fumu Kimbangu. Tango balobaka il a interprété la Bible de sa façon. Fumu Kimbangu a kangama na cour militaire, asamba na cour militaire. Pose la nani rebelle? Pose la na armée? Te. Donc sambi c'est na cour militaire. Mais oui. Mais oui. Fumu Kimbangu a yakité pose la kisabato yezu. Pourtant vous avez catéchèse mondela tigala ko kanga ete. Tango azeko ko pesa malongi kuna mondela tigala ko kanga yete. Mais tango ayeko kabola sikawa bonzambe importé ayebisa bango mais tango bandeko batanga kapeni atuna ki mindele pona nini bolingi pete moyindo azala na nzambe na ye. Et soko Fumu Kimbangu réellement te yaka Bible ndenge to mona ke pa ya bandeko mosusu akokaki te ko lakaka baindo bakokoma pe livre sacré na bango. Donc tango déjà baza ko bana condamnation wana ke Fumu Kimbangu aprometaka baindo pe bakokoma livre sacré na bango. Donc déjà c'est contradictoire baloba ke Fumu Kimbangu te yaka Bible. Pour ce que déjà te ya Bible, na Bible balobi ko longola te ko bakisa te akokaki sute ko landa ko laka livre sacré. Mais babiloko wana un montage ya monsieur Pétillon basalo et basala pour ya continuer ko captiver cerveau ya baindo to keina no na badata ngo to zonga na ino na likambo ya badata to ze ko toucher autorité ya mboka na biso. Fumu Kimbangu n'est pas n'importe qui. Fumu Kimbangu n'est pas n'importe qui. Le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu na lobaka ngo na ngangaka. Ata boze ko sala bizeuzeu ya acteur ya film bino botia Josie bo célébrer soko le 25 décembre age et l'autre côté pour na bon moya yeso ko bolingi bo kende sur le plan ya ba miracle Jésus a seguisa soko bibembe mi bale ya semeki na Lazare na ya mwana moko ya mokia baki ba betali solote wana peze entre guillemets masolo importé mokosi malamu ya utaka mosika mais ya Fumu Kimbangu c'est vérifiable asali makamu ici oyo prophète moko akoka ko sala te na moki. Fumu Kimbangu 3 mois ya côté ya bakangi mais tango yonso oyo ya continuer côté azalaka na boloko bamona kaya zote azalaka na boloko bamona kaya zote soko tamboli presque na bamboka yonso ya République démocratique ya Congo. Oh, donc si bazolo baki bamona ki eboyi wana azalaka na boloko bako benga kuna na boloko ali côté mosuba zé ko mona mais bolanda na ninya Jean-Marie Vané balobi tozala na Fumu Kimbangu na palais royal. Fumu Kimbangu atikala ko jwa visa te atikala ko jwa passeport
nani akokai ko accorder ye passeport na tango wana salaka mindele passe te makomaka na palais royal lokola ba boyi to yeba maye ya biso talantina tozui fumukusu awa alobaka bepo ya bolamu ya baindo baindo baze na misala te baindo baze salelo tango ba rebellion elekaka balekaka kaka mpona kodenonse oyo yonso ya mabe loposo mpe baze koya kosala pai na biso mais bati bato eloko moko na cerveau fumukusu kutu boyoka te antichrist lokola baze koutilize mécanisme ya koendormir peuple congolais peuple africain du jour au lendemain mécanisme wana yango eze kosala bokasi ya mondele nakoloba eloko moko awa bato batiaka kate tango yonso fumukusu alekaka na baémission na bachaîne bokomona ke na journaliste oyo ayambi fumukusu aze koempêche fumukusu a transmettre message ndenge elongo bani ye moko amikomi soko co-débatteur ye moko amikomi si barrière oyo akosala na ino message ezala te très bien transmis mpona nini ezalaka ndenge wana mpo bato wana bazali loposo pembe ya loposo moyindo baformaka bango eloko nyonso ezali kotungisa loposo pembe etungisi mpe bango eloko nyonso oyo ezali koluka bolamu ya bayindo ezali contraire na bango lokola fumukusu akolobaka kaka bolamu ya bayindo ezali lokola azali koloba bango liboso ya mindele tala ndenge mindele bakosilika ndenge siko bayindo oyo bazali prepare pa ya loposo pembe bakobaka kosilika nzoka fumukusu bayei kolakisa nini bato na bato bazali koreconnaître bavaleur na bango nowe alongolaka bilamba tikala bolumbu na miso ya bana na ye mais tala valeur bapesa ye tala valeur bapesa nowe vraiment bakosi kutu ye moto asalaka masuwa oyo ezongisa lisusu mokili toyebi te moyindo nini azalaka kuna babalene mpe bakotaka kuna bareke mpe bakotaka kuna na masuwa yango point d'interrogation mais bapesi ye valeur wana asalaka masuwa ezongisa mokili mpo balongola soni ya bolumbu wana oyo azali kotikala soki alangwi masanga Caïn assassin oyo abomi bato mais na mokanda na bango wana ntango alingi akima soko akende na mboka nini nzambe alobi oyo akoboma yo na kovangeli wana yo 7 fois Jésus azalaki des fois soko brutal soko brigand kopanza bawenze ya bato kokatela bato mangala kokausa banzeto eboti mbuma te azalaki mpe na periode nango ya kobota te Jésus wana bakumisi mpe biso tozali kokontinue kokumisa mais ya biso ya ntina fumu kimbangu asali yonso po ya baindo mibutuku misato na boloko ti lelo élite intellectuelle ezokoka nano te korectifier eloko baloba Nelson Mandela le plus vieux prisonnier du monde déjà nango Mandela te mais moto asali 27 ans na moto asali 30 ans na boloko asali 27 ans leka fumu kimbangu asala 30 ans 30 ans tant tozali koloba mibutuku misato na boloko 30 ans de prison ayiba eloko ya moto te azwa mwasi ya moto te aboma moto te mais 30 ans na boloko torture koloba te afanda na maya mungwa babetaka 120 fouet na tongo pe na pokwa basala yonso oyo basala lokola yazalaki bakoboma ye te azongaka na 1951 le 12 octobre alobaki lelo na après-midi na ngonga zomi na mitano nazali kokenda po nini te to reconnaître élite intellectuelle pe akota na expertise akota na esprit ya recherche yango nde mayele tokendaka na kelasi te mpo tozwa mayele elobaki nesongi ya nzila fumukusu kia mzala mpanda na ngola tokendaka na kelasi mpona kozwa boyebi kokolisa curiosité mais nazali kokamwa bandela nano ndeko ndombele eloko lobi wana tolobi tokendaka na kelasi te mpona kozwa mayele mais tokendaka mpona kozwa boyebi mpo mayele babotamaka nango mwana moke batile bebe na mayele eza biloko mibale ya bokeseni bebe abotami lelo otie libele abandi kobenda kasi mayele te ayebi ke ezali na kati fo kobenda yango mpo ebima mayele yango wana mwana kaka ndenge asakanaka na ndako bino moko bozali koloba mwana akozala mayele maintenant nakoti etelo te donc etelo tozali kokenda kaka kozwa boyebi kokolisa curiosité yango ekosala meloko oyo ndenge nini ezalaka boye bango balobaki boye bango balobaki boye mais mayele tozalaka nango mpo soko ezalaki tokendaka kozwa mayele leshek akozala te mpo biso nyonso toke kozwa mayele
netelo bongo l'échec abimi ndenge te tobota makana mayele na boyebi wana nde oya azalaki mayele muke yango akoki te komaîtriser boyebi oyo tokei kokuta kuna na etelo yango abimi l'échec lekindi mosusu abimi le premier élite intellectuelle bazali kokoka te kopusa na pembeni ya fumukusu mpo na nini bagalon papier wana bapesa bango oyo mondele aloba na bango l'unité de mesure ya intelligence eze diplôme te eze papier yango bakolaka bango kokole bozo mérite yango te bakolaki ye gradué oze gradué te bakole yo titre mérité te ndeko ndombele to benda bino maloba te ba téléspectateur penda bazo mibele kasi les mêmes émissions ndenge ezoleka na télévision bandeko bakozwa chance kolanda biso au niveau ya radio au fréquence ezali 89.0 émission elekaka na radio chaque mercredi na ngonga ya 21h pe chaque vendredi na ngonga ya 22h ba téléspectateur ba numéro est affiché bino ba auditeur bobenga biso na 089 73 29 974 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 otindi mutuna na WhatsApp topé au bengi na numéro wana question que comme la de kondombele ya kwanola bino kasi ndeko ndombele tango lobi bande ko botina ba mituna na bino ndeko za awa to kotuna ya kwanola bino mayele to soka ngona kela cité kasi mayele mutabota makana yango lobi unité de mesure ya mayele za diplôme T o muto ali ko présenter et sika wana na ko peso raison pour tant na plateau oyo to yamba fumukuso retourna e diplôme na e fumukuso tanga wapi o ngai na soka na ngana katikati ngazolo bana l'école primaire asoka ki na primaire mais rotala boyebi azana ngo sala ba conférence na niveau ya inikini bato mayele pe baza pemeni na ye romona pena so zinda kisa bandeko bangunza lokwa bangunza nzinga ngunza nzinga za parami bangunzo ya mayelo pena batangi betelo mindele bazubi ba titre minene ozu bangunza na biso bangunza tumba ozomona ke bangunza moko batangi makasi mingi me tango romona bazondima makambo bongo ndezo sala keto bakesa ke mayele zana no papier ti woto linge tutale sabandeko kasi tango bozo ko reprocher baninga nini obino bozo bongisa po ete bato bakoka siko koyeba badati wana tande tiboué Nelson Mandela le plus vieux prisonnier du monde oh sala 27 ans Fumukimbonga sala 30 ans biso to yeba kiango te grâce à émission mokolo mwalelo nanga pende kotambi na koyeba ka Fumukimbonga sala 30 ans ya prison so na kotena mutolo balisolo Mandela na bate eza Mandela te Fumukimbonga sala 30 ans de prison effort ni bozo sala mokolo na mokolo pona message ya Fumukusu o ayena yango o bozo benga nesonga nzela po bayindo nyonso ko kokomela bango bisika bali pe effort ni bozo sala pona badati wana bayindo baba na ko respecter yango pe l'état adopté yango na kati ya mboka na biso malobe pa ina bino matondo ndeko nanga tambi na ki motema pasi tango botuni effort po effort ya Fumukusu esi basali lelo ezeli susu ya ko prouver te to ya ko luka yango na molilité effort eze pole Fumukusu babandaki deba mosala na bango ndenge torobaki mbotama Fumukimbango bana na ye ba représentaki trois pouvoirs nesonga nzila Fumukusu ke mzala pana na ngola mosala na bango esimbaki pe biteni misato yango bato yo bayebi vers les années 2000 2001 2002 nesonga nzila kotaki epai ya ba pasteur ba religion yonso importé po ya koyebisa bango bobongola nzamba zala na ino importé te to pusanaki to kei na bahomme politique sika to telemi na bahomme de science pasi ezepo nini bato wana balatisami na kilo balatisami na kozala wana torobaki na dobi wana loposo pemba preparaka ba negro ya ndako bango balingi bazala na bango loposo pembe po ya bango samundele eloko ezete po ya bango samundele o mondela lobi yango exactitude o mondela lobi yango vrai o mondela lobi yango ya ko respecter to mona ki awa ba ne uti koleka président Kabila président honoraire bien sûr akokaki ko bakisa ta une minute te ndeko na biso moyindo akokaki ko bakisa ta une minute te na mandat na ye mais Monisco 100 ans to motombele Monisco 100 ans to motombele omoni babiloko mike wana bato batia kakate eze biloko foto banda kotia kapo ekolisa biso tozalaki ta mesure ya kosolola po ya bolamu ya mboka oyo oza koyoka bapolitisien baza koloba ekobarde ekozika banani ntango ekozika banani bakozika
te bayindo mais ti bazo kolinga bongo Congo ezika po intérêt banani ya baloposo pembe yango ezali kokoba partout nesonga nzila azali kolala te butu pe moi koleka na betando kosala baconférence kobengisa tosalaka baconférence bato bayebi ezali koleka en direct mais nalobaki eloko moko na bandelaka soko fondation ezali mabe eloko yonso bakotelemisa likolo ekokwea élite intellectuelle na biso fo bandimake batangi mabe il faut bandimake batangi mabe po bazala na facilité ya koyamba oyo bayeli bango neleko aussi longtemps bakondima yango te bakozala be bareparateur bakoyeba kokela te bakoyeba kokela te wana eza maloba ndeko bandeko bamituna nwezo koma tozotuna ngo mpe ndeko ndombele bamituna banidi kokotela biso awa batelespectateur banimero eza affiché baauditeur oyo nyonso kobenga biso alingi atuna mutuna epai ndeko ndombele kolandela makambo tozosolola sur badate oyo bayindo baselebraka bayebi mutuna makolo te ndenge nini ebanda kasi oyo nyonso esalama na kati ya bamabele na bango bayindo bayebi yango te benga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 topé na 089 73 29 974 on a le numéro ce que otindi mutuno na ba numéro no bengi okozwa biso monsieur en direct ndeko ntomele mituno bando otindi biso ndeko na biso Georges depuis commune Lemba lobito tuna bino tango dénoncer ba date wana ekozala pe malamu meka pe on otalisa biso ndakisa na janvier date nini biso bayindo epai na biso o na religion africaine po nyonso tozosalela lelo awawa o tozobengi molakisi nzela fumukusu nde muto ayo sala nini aye kolakisa bayindo lelo awawa nini na janvier sengaki bayindo baye badati nini toye na mois de février toye na mois de mars avril mai juin juillet pe na sanza oya octobre badati yango eza boni o esengeli bayindo baye bana kati ya badati wana lokola toza na actualité ya sanza ya octobre o meka pe kotalisa na kati ya basanza ya octobre wana nini esalamaki po lelo fumukusu atelema alobaki bayindo esengeli bamikolo wana tel baselebraka yango bandeko mituna nyonso bokotina ndeko ndombela aza awawa émission eza en direct batelespectateur banimero eza affiché baauditeur bokolanda biso na 89.0 oyo émission elekaka chaque mercredi na 21h pe chaque vendredi na ngonga 22h na fréquence ezali 89.0 na télévision chaque lundi na 22h pe chaque vendredi na ngonga 11h ndeko ndombele maloba epai na bino matondo ndeko na ngai tambi etando ya kangunga tokokoka te kotanga bafete yonso bolobi janvier mais wana ezali babiloko oyo emonani awa na miso ya bato yonso te mbuta lumumba le 17 janvier wana quand même l'état reconnaîtra yango wana po ayaki na eteni ya politique te po ayaki ete na politique yango baome politique basali lokola 4 janvier tokoki koloba pe l'état reconnaîtra mais tala fête ya 4 janvier ezali bolamu ya peuple tala na fête ya 30 juin oyo ezalaki mokolo ya bato ya cravate fête nini ezalaka très bien célébré te okomona ke lokola le 4 janvier ezalaka petit peuple nde abimaka na nzila po revendiquer alobi te foto tozwa lipanda ezalaka tantôt plutôt ezalaka neti batika bashimba mais le 30 juin mokolo bakendaki kobina indépendance tchacha po ezalaki mokolo babina te le 30 juin fallait bakende na détermination le 4 janvier 59 ndenge etangisaki makila mokolo il fallait bazala très concentré mais bamema bamusicien ntango bakende na table ronde mpo bakenda na bango kobina elongwaki etumba ya ntina ekomaki loisir yango te lelo tozali kokoka kozala baindépendant te sanza oyo tozali kokota le 3 octobre mokolo ya condamnation ya fumuki mbangu mobikisi ya bayindo molobeli na biso bakondana ye injustement po ya bolamu ya ngai na yo moyindo po asalaka makamu si na kombo ya nzambe ya mpungu po alobaki bayindo bazala pe na mobikisi na bango bazala pe na nzambe na po alobelaka loposo pembe boyelaka biso bonzambe te me bundoki yango bakenda kokondane ye 30 ans na boloko atikala lisusu komona mwasi na ye te bana ba ye te donc mokolo le 3 octobre ezaki na nini wana le 3 octobre na nini wana na 1921 nde bakondane fumuki mbangu donc akenda kosala ne 30 ans akenda kosala 30 ans de prison oyo ye kokoya le 12 octobre 1951 fumuki mbangu azongi na mokila molimo nde to bakakufi le 12 octobre lisusu donc en octobre kaka oyo le 3 oyo ezalaki condamnation na ye na 21 le octobre 1921 condamnation après 30 ans ya boloko le 12 octobre 1951 fumuki mbangu azongi donc ndeko ndombele
photo to mona ka fumu kimbango atelemine elamba wana ezaki elamba ya boloko nde na kati ya boloko asalaka 30 ans wana eze molato ya boloko bande ko image wana bozomona na fumu kimbango yango wana bozomona wana eze molato ya boloko wana eze molato ya boloko sima ya mibutuku misato na boloko le 12 octobre 1951 fumu kimbango azongi moto wana te aze kosala 30 ans na boloko babeta ye sete na katikati ya motu mais pour nini ba valeur na biso tokoki kolobelaka yango te yango tozoye ko interpeller tout le monde tokeba na mayele mabe tomona wa basala nini ya réhabilitation ya fumu kimbangu te te na cour condamnaka fumu kimbangu ba congolais ba alaka te ezaka cour belge donc tokendaka malembe na makambo bambrouiller makambo te tango ba condamnaka fumu kimbangu moyindo azalaka na mwa dire te mindele nde ba condamné bongo na réhabilitation donc c'est les mêmes cours condamné baya lisusu baya ko réhabilité donc ba belge ba olo bazalaki bango bazalaki à la base ya condamnation na sengeli pe les mêmes cours ya bango pe za lisusu pour réhabilité mais justement tango baki ko sala elembo ya ko bimisa prisonnier na Mbanzangungu le prisonnier ye to bimisi ndenge to kanganga fumu kimbanga zongelanga na prison na Mbanzangungu oh donc fumu kimbanga 30 ans na sala na Mbanzangungu te oh tata na ngai mais yango tolobi tuna to sunga bande ko ebelo bazolanda biso makamona yebani na mais bango moko déjà si babimisaka ye na kasho na Mbanzangungu ndake na katanga seka kenda ko sukisela mikolo tango bino bo réhabilité bo bimisi moto moko prisonnier na Mbanzangungu fumu kimbanga zaki so na Mbanzangungu pona Mbanzangungu si babimisaka ye batindi na katanga mais il fallait cérémonie wana ezonge kenda ko sala mande na katanga esika sukisela ka mikolo ya bomoyi bato mais justement tango toza ko lobane songi nzila baye ko la kisanzila kotala tenga na leki fumukusu na mituka kotala tenga na leki fumukusu na banzakosi kotala tenga na leki fumukusu na molai na monene na pembe te maye baye na yango ndentina baye ko la kisa mokili oyo baye bakite mokobi misala ya 1921 oyo fumu kimbango ala kaka instructeur molakisi motangisi akoya botala neleko nanya ze na cré na maboko ze kotangisa soko fumukusu tende baze kotangisa siku mya semono wanza te yango na lobi to bimanano na kiwengetisme donc soto leki milulu ozobeng sabato do bande ko religion africaine ozobeng sabino e ozala wa pende kondombele biso siège ya religion africaine ezena Mongo Congo donc ba date yonso ya makasi le 12 octobre kaka en octobre le 29 octobre lisusu tokozala lisusu kokanisa lisusu so bozomi le 3 bozongi lisusu le 12 boye lisusu le 29 pour le 29 pe ya Vitankanga kumu Vitankanga roi bakataka motu bakende ko célébrer nango misa na Luanda na Nazareth pa ba catholique ba mupe omoni biloko yo nalobaka netambi mission eza nini ya fumukusu eza taka biloko boki no kundola ka ba biloko moko bo so kumtazo lande ko peseka kanda na ndako oyisake mutu ke basango bakata efika kanga tango lobi to kundolaka te bolamu boki no kundola te ka ke bakata mutu kiko eyaka pone songa nzila baze fruit ya kimbango basali se 30 pa mundele fumukusu baze fruit ya recherche te mais baze fruit ya inspiration oyo yonso loposo pembe ya bomba lokola fumu kimbango azalaki mbangudi ya Afrika ya swekama mozipoli ya mai mabomba mana mabele ya Afrika lokola fumu kuswa ye kokoba bongo misala ya 1921 bako zipola mai bombama le 29 octobre bakata ya Vitakanga motu kati motu bake ko célébrer na yango misa na Nazareth na Luanda wana bakotangisa yote malamu tanga Jean d'Arc ya France malamu tanga soko Socrate philosophie soko ya Socrate otanga Descartes otanga basala nini po ya bolamu ya baindo botango totangi bato wana to bénéficier na nini to réalité zalaki oyo mosala fumukusu bayinango to yeba non seulement na ko reconnaître ba date mais na ba valeur na biso fumukusu bayeyi non seulement po ya kozongisa ba date te ba valeur yonso ya boindo ba valeur yonso lelo soi disant balobaka République démocratique ya Congo est état laïque
Maintenant on a monaté ata date historique moko ya ba musulman na mboka oyo. Na monaté ata date moko ya ba kimbangise na mboka oyo. Te ba date yonso ba date chrétienne. Ba date yonso ba date chrétienne. Donc c'est pays laïque. Te to pays laïque te. To c'est des pays chrétiens. Yango monaka mais makelelo yo catholique aleka konganga nuit jour awa. Ce que ça qui mouvement mosusu ya religion mosusu nde salaka nde sitoyoka problème mais lokola mindelo basalaka mosala wa ba belge oyo bakataka bato maboko batikaka nde église catholique pour continuer œuvre na bango donc ezalaka lokola mboka na bango yango monaka catholique lelo na yoki akomi ko boycotté pe gratuité enseignement to solo lango kutu semaine prochaine azendenge wana soko bino bokei na sanso yo oyo koki opesa bolamu moko epai ya baindo yako komplike yango bomonaki tokendaka na dialogue ya cité ya union africaine na ndeko Edem Kojo ekendaka malamu tango catholique adjoi yango mvoala ngani ekei na diocésain kuna epai na bango mvoala ngani ebota matata oyo batika pe mokili batikaka mokili na bamarche te lelo pion na bango elema na bango akoti pe na motu mais tozali kokamwa akoti azeko koba ko boycotté makambo tolingi toloba nini mundela tika ba mitambo atiki motambo na enseignement atiki motambo na religion atiki motambo na sur tout le plan oyeka loposo pemba tia ba mitambo ati mitambo na religion ati mitambo na enseignement ata okei soko na lolenge nini otangi religion soko komi na motuna ngo komona ke oyo yonso sali ko sala to yonso lingi osala ezepo ya bolamu na bango na moto ya kei na etelo na etelo bango batinga ata atangi suka na yango akoya komona ke atangi po ya bolamu ya loposo pembe raison pour laquelle to bakeloko moko moto moindo akomilingaka te po balakisa ye pe komilinga te abatelaka mabele na ye te po balakisa ye pe te tina ya mabele arekonetaka bavaleur na ye te po balakisaka ye te tina ya bavaleur na ye mondele tango ayaki awa bikeko yonso ya bankoko ezalaka bondoki bikeko yonso me tango ya komi kozwa bikeko ya bakoko ya remplacer bikeko ya mindele na baeglise lelo bamise yonso nalobi bie bamise yonso ya Europe biloko esalaka misolo eze bikeko biloko na biso bango batwaka awa oyo tobengaka kibondoki oyo biso balobaka na biso kibondoki biso ndete tobengaka bango nde batangisaka biso kibondoki te po lelo ebetamaka mpe bomasolo mais justement banani bakodiabolisa ngo lelo bapasteur oyo bazali kosala continuité ya œuvre ya colonisateur soko ozali na ekeko na ndako bapasteur baye balobi souffrance na yo ekeko nde azali kosala yango kolalaka nzala yango ozali kobala te yango ozwaka mosala te po ozali na ekeko mais bikeko wana ya bankoko o mondela kenda nango yango lelo ezali kosala bamise ekotiselaka bango bamillion moyindo ayeba koreconnaître bavaleur na ye moyindo azala te moto oyo ata imbwa na yo kobokoloko soki oyo opesi ye bilia imbwa tiaka zolo po asosola relome eze bilia ya malamu to okoki mpe kokanisa loko ozeye moto un jour ose débarrasse na ye okoki kotila ye ngenge me bayindo bakomaka te bayindo bazali kotuna te mpo nini moyindo akosalaka rébellion akomassacre bandeko na ye mpo intérêt ya mindele mpo barébellion nyonso ezalaka na afrique baparin na yango ezali loposo pembe baparin ya barébellion nani atekaka mandoki nani asalaka mandoki te tozali na ntango te totala touti wapi tokomi wapi mpe tozali kokenda nazali kokenda na koshite ndeko tambi omoni soko kaka tofandi ensemble tokanisa touti wapi tokomi wapi mpe tozali kokenda wapi bapoliticien entre bango bakowelela bokonzi te oyo kuna loba vérité des urnes oyo kuna loba bo te bakosangana po ya bolamu ya Congo soko totali kaka esika touti na esika tokomi na esika tolingi kokenda bahomme soi-disant de Dieu bapasteur bakozala lisusu te bato bakoreproduire œuvre oyo mondele akumbaka mpo bakoyeba ke yambo mondele ya soko mai echolaka soko mopepe ezalaka soko nzete ezalaka mpo présence ya nzambe ezalaka nzambe azalaka importe te esengelaki baimporte sardine epai ya bayindo me bakokaki koimporte nzambe na kutu te bakokaki koimporte nzambe na kutu te bandeko bozolanda biso bamituna vraiment ekomi ebele malgré bandeko
na technique ou na région na bazo signaler biso vraiment toujours chité na émission na biso ndeko ndombele plus mingi interpeller mingi bandeko to bengi ba intellectuel ou bazu ba titre minene na kati ya mboka na biso pe kolandela ba réaction ne batini ba testo ndeko papier azolanda biso depuis commune ya Lingwala bango azoloba ke ya asisa na niveau ya Inikini Inikini lelo na kati ya République démocratique du Congo eza parmi ba université ya makasi Inikini eza na kati mais alobi Yepé déjà loko wana bana déjà kolobelela yango comment fait-il to comité na 21e siècle to importaka eloko lobaki wana ba sous-vêtements to importaka nyonso na ba kombo alobi pona nini fumukusu akoki kozongela te ba biloko asalaka système ya koleka par exemple lelo leki suna Inikini lobaki ba IEC ake ba ISTA ba Inilu po plus mingi ba conférence wana ezosala ma plus mingi na ngambo ya Kinshasa pona nini te pe na ba Inilu ko salama na ba Inikisi na Kisangani pe ko salama po mbate ba ino ne boloka ba ino baza partout ke ko sukisa kaka lit odo acpeli vraiment na message pe apesi longo na mokonzi ya bangunza fumukusu ke mzala pana na ngola nini obino beaucoup ko talisa bango pe nini oyo biso to tunaki bino te kasi bozalaki nango na poso ya koloba beaucoup ko talisa ebele ya bandeko balandi biso na ngonga oyo yo na émission ba indo to tele mandeko ndombele maloba ipai na bino matondo na ndeko wana mosala ezeko salema tant mosusu so ya biso sika to alandi biso sika bato bayebi mesongi nzila na fumukusu na mosala oyo bazeko bunda yango raison pour laquelle to sala ka ba conférence oyo le kaka na ba plateforme yonso en direct donc fumukusu soko basé na conférence et na chaîne nationale et en direct internet mokili yonso etalaka te po bamona kitoko to kibonzenga ya fumukusu mais po sango oyo lokola eyaki po bayindo bayeba yango esengeli ekomela bayindo tokoloba bopesi ndakisa wa ya ba Inikini ya bani te na ba recteur na biso yango tolobi elite intellectuelle bozala motema malamu tango mosusu bino moko bokoki koloba tokobimisa na biso lisusu ba lauréate po uta bobimisi bazali kosala nini moto ya tangi soko 12 ans na université te azali kosepela collation wana yebi azali kosepela nini azali kosepela poste ya moto moko ya talaka amonaka ministre moko ayebi ke ministre wana bimaka na Inikini donc ye pas na moi 50% de chance akoma ministre mais en soi ayebi na yeta ko sala nini ndenge asilisi kelasi wana bango moko soko zeko ka bango balobi tango silisi kelasi komi chômeur pour moi ba intérêt ba syllabis ya mike mais ndenge nini moto ya tangi 12 ans moto ya zui matière pendant 12 ans ya université na ino tant aux écoles ba 12 ans ya bon moité wana kaka université aya kokoma garçon ya cabine aya kokoma moto ya wewa bongo atanga ki 12 ans po nini te toze kolekisa makambo ebele inaperçu ezalaki makambo elekate na mboka ya ba conscient chaque année bazali kobimisa ba finaliste ya d'état basalaka nini oyo babimi na université basali nini mpo nini mondela lingaka bato oyo basalaka mosala ya maboko bazala moins important que bato oyo bakei na kotangaka kokomaka pamba te esengelaki toyekola kosala biki lokola tokeyekolaki kokoma tala esika likameze tokobanda kaka kokenda koluka biki ya kosomba oyo loposo pembe soko mpe atiki kosala biki koyekola na biso kokoma ekomi inutile mayekola na biso kokoma ekomi inutile on ezali loba ya suka po na émission ya mokolo molelo oyo ezalaka chaque lundi na ngonga ya 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h wana na télévision ou na radio ezali chaque mercredi na 21h pe radio na 22h na radio na 22h au fréquence nango ezali 89.0 tata mama bozomaki penza ebele tomoni pe ba réaction na bino kasi bandeko botala nanu papa oyo bamisusu babengi papa nkusu bamisusu babengi nzala panda bamisusu babengi nesongi ya nzila photo bozomona oyo biso pe tobengi fumukusu ke nzala panda na ngola mingi toza pena conscient ke mingi ba makabu ya ye nango toyoka te toyeba te ne tobandi koyoka pe koyeba na nzela na ye bayino to célébrer ba date
Til lelo toujours na université so ke lona yiniki no kina ba histo kina ba wapi c'est so intellectuel ba vendre les vendre pe ba bimelelaka. Les plus vieux prisonniers du monde et ça Nelson Mandela. Mais faut mon coup so habité et ça la mutu moko sala 30 ans ba sala histoire ne ke yeba na te na mokili faut mokimba. To ke to s'appelle la Jeanne d'Arc. Les DG biso te mena foi. Faut mon coup sabi les DG wana ba mindele ba sala ba crime makasi awawa ba mupe ba tumba mwana mwasi na âge de 22 ans. Yaya qui pamfita. Oh, écoute, il y a banaka télé, le mokilo au monde appelle ba chauffeur, ba mituka bilongi, maman qui pamfita, yaya qui pamfita. Toye les sous ya vita kanga, le 29 octobre, toye le 12 octobre, ba miso ba kino célébrer la fête ya Luambo et liwa ya Luambo. Faut mo habiter, mukolo wana zali mukolo o fumu kimbangu akenda ka kolela les sous pas nzambo akeli biso pona passe ya bayino nde otolobaki ya kufa ka kabona kana biso na mokili ya musuni. Tala badate le 29 octobre nzoka ne crime ya monene salama a roi bake bakati kingo bake ko la messe yo ke na rabene na église ko kuta mutu ya mutu ata mutu ngazaka criminel oko sepele na église ya bongo roi bake basa le messe tuko toyeba kité pona ni toyeba kité c'est que tinezala ki ba pimela biso ba makambo na toyeba te pe pona nini fumukuso ba bengi neso nyanzila elongo na banguza na kata religion africaine ba yeko tangisa ba makambo c'est que tina pe komi ba yino boko koyeba pe ba makambo wana ndeko biso za na commentaire mingi te na tenia technique to sala ki na ndeko na biso réalisateur na filmier ndeko ngala pe dans la caméra to sala ki na ndeko na biso kwaku invité mokolo molelo za ki ndeko ndombele botale ngai moko ndeko na bino na présenter ki émission na kumo ndeko tambi koka émission za chaque lundi na ngonga ya 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h na TVS1 pe na radio chaque 21h ya mercredi pe 22h ya vendredi au fréquence ali 89.0 kimi nzambe za na bino to bengisi bino ebele mokolo ya jeudi le 3 octobre 2019 na ngonga 9h na siège général ya religion africaine o ezana Matadi Kibala soko wuti chango wuti wapo zu rond-point ngaba soko kiti na rond-point ngaba tu ozuka ka Matadi Kibala ningo kitaka na Matadi Kibala obike na oluka ka siège religion africaine vuvambo ba romema okuna to kutani mukolo wana na tina ya ko célébrer condamnation ya Fumukimbangu 30 ans ngana yebi onka lelo ka musinga to longola ba makanisike Mandela mutu azalaka les